naza na esengo susu ya kozala na bino elongo, naza na esengo susu ya kosola na bino makambo ya Nzambe, naza na esengo susu ya komona bino, kokutana na bino, yambo ite tosilana na bino na mbula oyo ezali toza nango 2020. nayebi ete boza ebele oyo bozolanda chaîne na biso, oyebi deja tozolobela makambo etali 3e testament. 3e testament tolobaka yango mingi ezali mpona ba oyo balingi bazongela Nzambe, basambela Nzambe na ndenge ya bosolo. Po lelo moto ata moko osambela Nzambe na ndenge ya bosolo aza te. Bato nyonso baosambela Nzambe na ndenge ya lokuta. Lokuta pourquoi? Parce que depuis Satana akotaki na masolo ya makambo ya Nzambe, Nzambe deja abwakisaki moto. Alobaki ke na mokanda ya Genèse 6, so otangi na premier verset, okoyoka ndenge Nzambe azo déclarer. Alobi boye: lorsque les hommes eurent recommencé à se multiplier sur la terre, sur la face de la terre, et que leurs filles nées, les fils de Dieu virent que les filles des hommes étaient belles et ils prirent pour femmes parmi toutes celles qu'ils choisiraient. Alors l'Éternel dit, mon esprit ne restera pas toujours dans l'homme, car l'homme n'est que chair et ses jours seront de 120 ans. Awa Nzambe ayokaki moyen a continuer sous kozala na moto ezate, parce que tango bana basi babandi ko se multiplier na mabele, po bana basi so ba se multiplier na mabele, basala ka ete bakutana na nyoka, po ete nyoka apesa bango zemi, po ete zemi wana et troublé bana ya Nzambe obaye kobala bango. Engi koloba nini? Bato ebele lelo basi bakomi batiki oyo ezali volonté ya Nzambe, oyo ezali mokano na Nzambe, likolo ya biloko oyo ezobima na terre, biloko eza terre à terre. Siko terre à terre wana bato basalaki terre à terre ezala na biloko ebele, ezali bato oyo basi komikotisa na makambo ya mabele, bakoma basi po basi mingi bazalaka na souffle te. Nzambe abimisa basi na mabele. Mabele nini? Oyo ezalaki mutu autaki na mabele, mutu oyo autaki na mabele sans souffle azaka mabele ya pamba. Nzambe nde atiaki souffle na mutu mobali, mais avant que akoma na souffle azalaki ne mabele. Siko Nzambe akolongola souffle atiki mabele ya pamba, siko tango atiki mabele ya pamba abimisi mwasi tango abimi abandika koluka biloko ya mabele. Mwasi aluka makabiloko ya likolo te. Mwasi musane koluka biloko ya mabele. Pourquoi? Parce que mwasi ezala na souffle te. Yango bana basi so ba se multiplier belé eza pona mabele. Mabele c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire biloko eza terre à terre. Biloko ezali na se kaka. Bakoki koluka te ba développer makanisi na bango ba matali ko ba matisa ba ma pensée ya Nzambe. Non, bango bazo se limiter kana makambo eza terre à terre. Oh, so isko basi ba se multiplier na terre na makambo etali terre à terre. Soki kaka mutu wa Nzambe akutani na mwasi moko abalani na akokitisa mbala moko terre à terre. Tango kitisa terre à terre, mwasi so moto oyo aza mobali amate pa Nzambe ezate atikali na terre à terre. Akubanda ko makambo ya terre à terre. Akubanda kanisa makambo ya terre à terre. Akubanda sa makambo nyoso terre à terre, terre à terre, terre à terre. Or tango azusa makambo ya terre à terre, or terre à terre ezali paramimi bato oyo Nzambe apesaki nyoka itumbo biyo kubandaka kolia mabele, kubandolia ka biloko ya terre à terre. Siko bato nyonso baza terre à terre, baza ko babele ya nyoka. Baza babele ya nyoka za na possibilité kolia bango facilement puisque ezali etumbu Nzambe apesa bango. Bango bakozala kaka front courbé kotala ka mabele. Yango moni Nzambe tango ayebisi tango Caïn na Abel bazo pesa offrande, tango Caïn apesaki biloko ya mabele, Nzambe aboyaki yango, agréaki yango te, puisque ayebi ki mabele eza parmi bato bazo salela nyoka, parmi bato balingi nyoka mingi, balingi makambo ya nyoka, balingi lokuta, balingi mensonge, bato balingi mensonge, balingaka makambo ya mabele po batambola nyoka.
balinga te kotombola miso likolo po ete batala makambo ya nzambe oyo eza na droiture, oyo eza na justice, oyo eza na logique na vérité, balinga yango te. Sikoyo na miniti oyo ntango tozoloba makambo ya nzambe, bana ya nzambe ebele basi babali basi. Babali basi nini bao bazolakisa bango makambo ya terre à terre. Et puis esprit ya nzambe mbala moko il faut elongo. Soko bandika makambo ya terre à terre, makambo ya nzambe otangi Bible olobi makambo ya terre à terre. Otangi Bible olobi makambo na mboka, makambo na bino, makambo ya kutime, makambo ya kisi, makambo ya nganga, ndenge koyeba kolamba savon, ndenge koyeba kolamba yaou. Ozotangela Bible bato bayeba kolamba yaou baninga mikati na nkolo. Otanga Bible po olakisa bato ndenge kolamba yaou. Otanga Bible po olakisa bato ndenge basalaka pomade. Ndenge okosala solution po osala mayonnaise. Ozwi pe verset biblique obandi kotia yango na kati ya makambo oyo bandeko balinga mikati na nkolo terre à terre. Nzambe sikoyo atalobi non, mon esprit ne restera pas sur l'homme avec ces méthodes ici, avec façon ya koenseigner boy. Otangi Bible olakisa bato lenge nini bakobala. Otangi Bible bato ndenge bakobota, ndenge bakokende kozwa mosala, ndenge bakovoyager. Nyonso ka Bible ka nde ezobimisa biso na kati ya biloko wana. Yango moni lelo Nzambe azotala alobi non, nyoka moto azorenye. Nyoka moto azozwa vraiment possession na basi na ye na bana na ye. Badesanda ya Caïn baze ebele bo bazotala makambo kaka terre à terre. Soki balingi bapesa offrande bakopesaka biloko ya mabele, biloko ya mabele. Nzambe alobi ngai na koagreye yango te. Yango wana omoni lelo lokuta wana ememi bato mingi na kati ya généalogie ya Caïn oyo babengi ye fils du malin. Malin mosala na eza nini? Mokanda ya Matthieu 5 verset 37 elobi boye. Matthieu 5 37 elobi boye. Nazotanga ngo na kombo na discussion pe tanga kuna place ozali. 37. Que votre parole soit oui, oui, non, non. Ce qu'on ajoute vient du malin. Oui, eza par rapport na bato oyo bazotala likolo. Non, par rapport bato bazotala na se. Tango yo zoba oui, otaleli Nzambe. Olobi non, otaleli na se, yebake ozakaka mwana ya malin. Ezengeli ezala oui, c'est-à-dire otomboli miso likolo. Po otomboli miso likolo okomona mwana mpate. Soko okitisi miso na se okomona mwana ya malin oyo ezali Caïn. Malin nani? Nyoka. O nyoka Nzambe tout d'abord soki ameki komata likolo Nzambe akitisaka ye na se. Abaka yo awa na likolo kozala te. Balinga mikati na nkolo. Ata nyoka alingi azwa trône alobi ngai nde na kofanda na trône. Nzambe abi non. Eza na baverset biblique na kotangela bino place nyoka Nzambe azobenga na nyoka. O babengi diable Satan. Babi yo place na eza na se. Ozwa pensée na yo te otiango ekoma pensée na ngai. Nga Nzambe pensée na ngai eza ya yo te ya terre à terre. Ya okanisaka makambo ya terre à terre. Otangi Bible olobi makambo ya buzoba. Nzambe alobi nga makanisi na ngai eza kuna te eza totanga ngo. Ézéchiel 28. Balinga mikati na nkolo. Tosusu na ta kosakana na makambo ya Nzambe te. Ézéchiel 28. Nazotanga ngo. Na verset 2. Fils de l'homme, dis au prince de Tyr, ainsi par le Seigneur l'Éternel, ton cœur s'est élevé et tu as dit, je suis Dieu. Motema ene makambo ya terre te bato baza makambo ya terre te bato ba makambo ya busoba na makambo ya Nzambe bato baza ko ba makambo oyo eza makambo ya biso bato makambo koyeba na makambo ya bilamba ba nini na évangile ozote bato pona kolakisa bango ndenge ya bilamba qualité ya bilamba ifolata mwasi alata liputa o basala yango na soteski yo papa alata veste uti na poto non. Fils de l'homme, dis au prince de Tyr, ainsi par le Seigneur l'Éternel, ton cœur s'est élevé et tu as dit, je suis Dieu, je suis assis sur le siège de Dieu, au sein des mers. Toi, tu es un homme et non Dieu, et tu prends ta volonté pour la volonté de Dieu. Voici, tu es plus sage que Daniel. Rien de secret n'est caché pour toi. Par ta sagesse et par ton intelligence, tu t'es acquis des richesses. Tu as amassé de l'or et de l'argent dans tes trésors.
par ta grandeur, par ta grande sagesse et par ton commerce, tu as accru tes richesses et par tes richesses, ton cœur s'est élevé. C'est pourquoi ainsi par l'Éternel, parce que tu prends ta volonté pour la volonté de Dieu, voici je te ferai venir contre toi des étrangers les plus violents d'entre les peuples, et ils te tireront l'épée contre ton éclatante sagesse, et ils sueront ta beauté, et ils te précipiteront dans la fossé. Qui sont assez dans les boulons. On a que Makambozo Bane, ça Makambo à l'ibou. Ils ont Makambo à l'okuta, à Koutio, à Katia l'ibou, Mounene Nassé, à Kokitsayo. Et tu mourras comme ceux qui tombent percés des coups au milieu des mers. En face de ton métrier. Diras-tu, je suis Dieu. Tu seras homme et non Dieu sous la main de celui qui te tuera. Tu vas penser non soit eza bokanzo na Nzambe, za makanisi ya Nzambe, zaka maluba ya Nzambe, zaka Nzambe non Nzambe be ko bate yo Nzambe te ko sande mutu. Bani za makambo abatu pona ko tindika ko kote abatu. Po makambo no soit na ko saba yaou na ba verset biblique ko kolamba mateka ngolamba bleban il faut ça la boyo tangi verset biblique ngotonga elamba utangi verset biblique makambo a terre à terre linga mikati na nkolo yangwana Nzambe alobi mon esprit ne restera pas sur l'homme puisque l'homme n'est que chair. Tu mourras de la mort des incirconcis par la main des étrangers, car moi je parle, dit le Seigneur l'Éternel. La parole de l'Éternel me fit adresser à ce mon fils de l'homme. Prononce une complète sur le roi de Tyr. Tu lui diras ainsi par le Seigneur l'Éternel. Tu mettais les sceaux. Moi, mutu, Nzambe apesi mayele. Mayele wana oli amema yango na koluka kotosa o bana Nzambe bazalaka. Ndenge bana Nzambe bafanda. Ya zungi azui basi ya mokele. Abali na bango, asali na bango alliance, de asali nini aboti bagère. Akomi siko mutu mangongi na biloko ya yebi wana Nzambe apesi mutu mayele mingi ya kotanga klasi kwa zui klasi wana komisi ya makambo ya Nzambe. Alinga mikati na nkolo. Ya umuntu tozolo bila bino na makambo ya Nzambe o tozolo bana 3e testament. Nzambe aingi su blague ete na liloba na ye. Aingi su te mutu akosele makambo te. Aingi su mutu akosala aventure na maloba na ye te. Soko salika aventure ofrande na yo eza ya mabele akoboya yango. Ndenge aboya ya Kain. Kain apesa biloko mabete, apesa ka biloko mabele, c'est-à-dire kwa zo sala musala ya Nzambe, olia ko offrir, olia ko pesa offrande, eloko yo ezana mafuta, eloko ezana parfum a bonne odeur, o ezali agneau ya Nzambe, o ezali boyebi bwanya ya Nzambe, bososoli. O ezo sala ke bato ba yeba Nzambe, ba banga Nzambe. Non. Yangwana ozomun tozulu balelo biso nyos tozongela Nzambe na 3e testament parce que soki tozongi na 3e testament te mutu atambo kote akota na bokonzi ya Nzambe batu nyonso bakotika kaka kosala makambo ya mokili. Makambo ya mokili pe eza makambo ya Nzambe te balinga mikati na nkolo. Makambo ya mokili eko faire vivre mutu royaume ya Nzambe te. Yangwana osenga na bino batu bolanda biso na chaîne na bino bosa adore, bosa abonner belé, bo pusana, bosa abonner, bo yoka makambo, bo tosa yango, bo vivre yango, eza makambo ekoleka te, eza le histoire te. O ezalaka nde ezali pe ekozala. Nzambe achangeaka te. Jésus-Christ, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Toujours pesa bino loba ya éternité. Sengeli bo tosa, po so bo tosi nde bokozwa mbano nango. So bo boy ko tosa mibeko ya Nzambe. Deutéronome 28, premier verset. Deutéronome 28, premier verset. Et le Bible. Si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu, en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre. Moi, ce qui obéir, des hommes ont sa supériorité. Mais il y a obéir à olingi obéir commandement Nzambe te olingi ko obéir na loboto olingi ka kosala ngo ndenge olingi olingi kotambola ngo kana ndenge ignorance oro Nzambe azolinga mutu sengeli sani a obéir na commandement ya Nzambe. Nzambe tango azosenga
makambo na ye esengeli bana ya nzambe batikala na nzambe baya kobalabala basi ya mokili te engi kobani te engi kobani kobalabala biloko ezangi ntina biloko ya pamba pumbulu. Luc 20 verset 33. Luc 20 33. Azotanga wana kombo na Yesu Kristo yo po tanga ngo. Luc 20 33 elobi nini? Azotanga wana kombo na Yesu Kristo. À la résurrection d'entre eux sera à la résurrection duquel d'entre eux sera-t-elle donc la femme, car les 7 l'ont eu pour femme. Nakosekwa nani nakati na bango 7 akozwa mwasi eza problème ya basi kobalabala basi eza mutu moko azalaki na mwasi na akufi mobali azuswa bali so mwasi po makambo kobalabala basi oyo ebandaki na Genèse 6 mwasi bana nzambe bayeba kiti babali basi bazobota te mwana za te. Les second et le troisième épousera la veuve et en fit de même de 7 qui mourit sans laisser les enfants. Bakufi sans que batika nani bana toujours bana eza mambweni te bana eza fiston te bana ezali rejeté bana eza ba œuvre ba pratique puisque chaque sagesse eza na œuvre nango eza na pratique nango ba fruit nango oyo esengeli bato bamona siko okokozala oza mwana nzambe obali mwasi baoyo balingi biloko ya pumbulu baza na souffle te basi bazaka na souffle te o souffle nzambe nde pesaka intelligence. Job 32:8. En réalité, dans l'homme, c'est l'esprit, le souffle du tout qui donne l'intelligence. Mais dans la femme, il n'y a pas de souffle. Si vous bateau bazanga souffle, bazingi mingi kozala parmi basi oyo balinga toujours bazwa mibali nini bana ya nzambe makambo ya bonzambe balobela makambo ya nzambe misiko komona tango yo ozana makambo ya nzambe osungami na mwasi oyo ayebi azana souffle te ayebi makambo ya nzambe te sagesse oyo yebi nzambe te okoshituka boye mobali mais mwana akozala te bafui ya nzambe komonana te par rapport na bonzambe po soki osangani na sagesse wana damba sagesse loba makambo ya terre à terre makambo yeba kolamba yau ndenge ko préparer mesa ya mobali ndenge nini bayambaka mobali otangi bible ozoloba makambo wana fruit ya nzambe na biloko wana na kati ya sagesse ya terre à terre ba biloko ya passagère ba biloko ya vanité fruit ya nzambe komonana te siko ndenge komonana te nde awa siko bazo expliquer mwasi moko azalaki veve azwaki na mobali azwi mobali oyo mobali bamibali kande bakufaka ye mwasi akufaka te mais moi c'est okufa te 7e mobali akufa or ba chiffre 7 eza chiffre ya repos basi bamibali nyonso bazwi babotisi mwana te même repos bakoti wana eza repos te parce que ba fruit eza te po il faut muto se reposer fruit na ye elandala ye fruit misala na elandela ye misala na ya bosanto elanda ye abika malgré apemaki metala misala yango apemaki na buzoba apemaki na kotea bolokuta apemaki na mais total quand même atiki mwana atiki misala atiki pratique pour Bible lobi celui qui a le fils a la vie celui qui n'a pas le fils n'a pas la vie mais bango batikali kotika ata mwana te batikali kotika fruit parce que bazalaki kobala basi bazobala ba sagesse ya buzoba kosala ba makambo nzambe na sagesse ya ko traiter ndenge nini bakoki kolamba savon bozu Bible bokomi ko décortiquer Bible ndenge kolamba savon sagesse ya terre à terre ya Caïn ba offrande ya Caïn azopesa biloko ya mabele donc siko balo to histoire yango te siko ba memi biso na mukanda babi les second et le troisième épousera la veuve et elle fit de même de 7 qui mourut sans laisser les enfants afin la femme mourut aussi moi c'est pas kofi plus sagesse wana pe kokufa makambo wana ya kosala ba nini ba ekosila ngala ezeshu na ngala te façon mama moko bo mama mutu pa bayi babiloko wana bayi ma église akende so église te parce que asa lembi tout ta ko la kise bible makamba savon yepe masumu esila ka te azo saka buzoba akende voyage ma be buzoba kuna na voyage akende sala makambo boye zo simba te yepe kuna kaka kindumpa ni nyonso ako bayi pe ko sambela na sagesse wana bosiko ba bible enfin la femme mourit aussi à la résurrection duquel d'entre eux sera terre donc la femme car les 7 l'ont eu pour femme. Jésus répondit,
Les enfants de ce siècle prennent des femmes et des maris. Mais ceux qui seront trouvés dignes d'avoir part au siècle à venir et à la résurrection des morts ne prendront ni femme ni mari. Si vous avez expérience, vous ya télévision mais ba bi ba oyo ba kozwa basité basini ba maman maputa ça veut dire bale kozala susute or ba maman nano bazana mabali nano te baboti ba zozela mabala mais awa bible bi ba ba kosekwa ba kozala jamais na kozwa basi moi si akozwa mobali te mobali pa kozwa mwasi te, c'est-à-dire makambo ya buzoba wana soki yo bimina ko na liwa wana na ebembe ya babiloko ezanga vi wana soko comprendre sekui okolinga susu ozongela biloko wana te. Car ils ne mourront plus, car ils ne pourront plus mourir parce qu'ils seront semblables aux anges et qu'ils seront fils de Dieu, étant fils de la résurrection. Au moins, c'est quoi bazongi qui sont dans Genèse 6. Ça veut dire bazongi subana nzambe bakomi susu kosekwa baboyi makambo wana bazoko sa isu makambo wana te po basi basekwe babemi na kote akunda kote vie ezate makambo wana nyonso ya ko makambo nzambe na babiloko ya blague ko blague na makambo nzambe na makambo ya soba bakosa isu kuna te po bakomi kosekwa ngala biloko wana ezabilo kwa bibembe bisika bibembe za vie za wana te po vie c'est que Jésus a ça na biloko wana te. Abi bao bakozwa bako participer na kati ya résurrection bako kote su na babiloko wana te. Apocalypse 14 verset 5. Apocalypse 14 5. Robini. Et dans leur bouche il ne se pas trouvé des mensonges car ils sont irrépréhensibles. Ce sont ceux qui ne se sont pas souillés avec des femmes. Ce sont ceux qui ne se sont pas souillés avec des femmes. Bayemba kakatiki ya sika, bayemba kaloyembo ya sika, basala ka makambo ya sika, bakria ka nouvelle cieux na nouvelle terre ya sika na bonzambe, ba ange wana soki bandi bazonga, bakozonga il faut yemba loyembo ya sika, batika koyemba loyembo ya kala. Koyemba makambo ya terre à terre, kolobela makambo ya buzoba na Bible. Ce sont ceux qui ne se sont pas souillés avec des femmes, car ils sont vierges. Ils suivront l'agneau partout où il va. Ils ont été rachetés d'entre les hommes comme les prémices pour Dieu et pour l'agneau. Et dans leur bouche, il ne se pas trouvé des mensonges, car ils sont irrépréhensibles. Nakati na mnoko na bango lokuta ezate parce que lokuta ezata ngozwi mwasi ya se obandi ko makambo a terre à terre ozoro ba lokuta tango zwi sagesse moko terrestre obandi ko makambo na yeba ke ozoro ba lokuta ozobuka lokuta na kombo na Yesu ozwi sagesse ya terrestre ozwi verset obi makambo na bino obi makambo ya bokoko obi makambo ya savon makambo ya yaou makambo ya dibala makambo eza babiloko wana eza déjà basi osoko kotisi o kongolisi basi nyonso sagesse nyonso ya buzoba otiena mutu mais siko bao bakoyemba katike ya sika eza baoyo bakobala esu basi te oyo touti kotanga na mokanda ya Nzambe awa bango pe na Luc 20 bango pe ndenge baza wana bakobala esu basi te bakosimba esu basi te et dans leur bouche il ne se pas trouvé des mensonges car ils sont irrépréhensibles. J'ai vu un autre ange qui volait par les milliers du ciel et il y a un évangile éternel. Bien, on me la Bible évangile en gros. Pour évangile, déjà évangile éternel. Makambo toujours beza makambo évangile éternel. Ça veut dire évangile ngane na ote yango na lingala bo. Yo ote yango na français. Ya ote yango na anglais. Ba ote yango na chinois. Ba ote yango na ba arabe. Au côté yango eza évangile éternel muto compliqué yango azate parce que toujours ba évangile yo toujours sangisana basité. Tolobela makambo ya batu te, toloba makambo ya yaute, makambo ya libala te, toloba makambo ya likolo. Toloba makambo ya bonzambe, makambo ya bonganga, po makambo ya likolo nde ezalaka éternel, makambo ya se eza passager. O nyonso ezosalema na se ya moi eza passager, diabolique, mondaine.
J'ai vu un autre ange qui volait par les milliers du ciel et a un évangile éternel pour l'annoncer aux habitants de la terre et à toutes les nations, à toutes les tribus, à toutes les langues et à tous les peuples. En disant d'une voix forte, craignez Dieu. Tobanga nzambe, tobanga nzambe, tobanga nzambe, tobanga nzambe, craignez nzambe, tobanga nzambe. Nzamba zama kababa ya ute, nzamba zama kababa mabala te, makaba misala te, nzamba zama kamususu ya royaume, bokonzi. Tous allons na pouvoir premièrement. Nzamba sala ki mutu na image na ye na Genèse 1 verset 26 à 27. Pour azala na pouvoir nano ya koyeba ko dominer, to dominer le côté. Tozo dominer le côté. Bakande zo dominer, mutu amabe zo dominer, moyibi zo dominer, likunya zo dominer, babiloko mabe zo dominer biso. Mais si vous bokonzi wana nano tozui te, mais tozo zo kali lo banzambe to me mango kaka na makambo ya maiswar, makambo ya pamba pamba ya pumbulu pumbulu. Ba blague na lo banzambe to banga nzambe. En disant d'une fois forte, craignez Dieu et donnez-lui gloire, car l'heure de son jugement est venue, et adorez-lui qui a fait le ciel et la terre et la mer et les sources d'eau. Ça me dit à ça là-bas, maï nini, on a épais sabino tout le temps, maï za destin moutou. Proverbe 20, verset 5 à 6. Il y a ça la destin mouko na moko. Balinga to banga ye, to banga ye, to banga ye, to banga nzambe. Pourquoi yozo banga mpuku? Ozo banga nyao, ozo banga nyoka, ozo banga butu, ozo banga munduki, ozo banga mutuka, ozo banga moto, ozo banga vélo et tout à ote. Mais nzambe nde akomi kiwelewele, balinga mi. Nzambe nde akomi zoba. Oh Yesu, kobanga nzambe ezate, kobanga nzambe premièrement ndeze bandeli ya mayele. Balinga mi. Pourquoi toko kanga motema toko kubanga nzambe? Or soko bangi nzambe esengeli siko parmi ba anjo bakitaki na se batikala komatana ba panda wana te ba zonga likolo ba Yesu ba cité. Ça veut dire ba sa campare na biloko abuso ba te ba te suma te ya terre te. Et nzambe 1 roi 11 verset 4 à 7. Nzambe sunga 1 roi 11 verset 4. Nzambe sunga ba koyoka. Na bandata na verset 3. Et il eut 700 princesses pour femmes et 300 concubines, et ces femmes détournaient son cœur. Salomon azui ba concubine, azui basi. Balobi basi wana ba détourner motema na ye. Balinga me basi musamba on ko détourner motema ya batu. So uza mobali uzui basi ba o détourner. Ça veut dire so uza mobali, uza na nzambe, uza na bonzambe. Awa na roba mobali ya mandefu te. Mutu nyoso azana kubanga nzambe, mutu nyoso azana posa ya nzambe, soka azana crainte ya nzambe, o afandi na kati ya nkembo ya nzambe, o alingi nzambe mingi. Asa mobali. O azui ba destin na yo, o sa la destin na za mobali. Mais ce que vous avez mobali, vous en souffle, boyebi. En réalité, dans l'homme, c'est l'esprit, le souffle, tout puissant qui donne l'intelligence. L'homme là, ils ont ma belle, ils ont ma pataloté. L'homme, ce n'est que toi, ça a souffle. Au cause en a souffle, ils ont l'intelligence. Or, Barobi, les décès dans le cœur de l'homme sont des eaux profondes. L'homme intelligent, c'est y épuiser. Si vous avez l'intelligence, vous avez la souffle, vous avez le destin. Vous avez mobali. Zambi, na koka makambo yo. Na koka makambo yo. Na osala makambo yo. Ukiweza kubeba pona kuzanga koyoka mokili oyo. Makamate ese kangami miso ese kufi. Batu basi bakomi ba aveugle. Nyoka zipiki bango miso abomi bango intelligence. Les dieux de ce siècle aveuglent l'intelligence. Ah, tout fungwa bino intelligence. Tout fungwa bino mayele. Pour boy ba makambo ya mbinguni. Tout chika ko swana, tout chika ko bunda. Il eut 700 princesses pour femmes et 300 concubines, et ces femmes détourneraient son cœur. À l'époque de sa vieillesse, à l'époque de la vieillesse de Salomon, ces femmes inclinerait son cœur vers d'autres dieux.
et son cœur ne fit pas tout entier à l'Éternel, son Dieu, comme l'avait été le cœur de David, son père. Salomon. Bana bashiwana ebelebele azwaki ba détourner motema naye ba commission pa banzambe ya ba étranger yango moyi mutu kuna zambe ya bapaya po nini ebele ya basi ebele ya ba sagesse ya lokuta ya masonge kote souffle ezate yango moni elo ba église eza ya kopola ba église eza ya kobeba bandimi oyo bazoya na église baza ya kopola bango moko kande ba miyibi na mbongo ya leta bango moko kande baza tungisa minima bato bayoka bien te mboka ezobeba bango moko bazoya na église bango moko bazokende na boîte bango moko bazokende na ministère na fonction publique bazovoyager lokuta na monoko alobi lokuta kwa nganga lokuta kwa nganga epuis bamoni yango normal mpona nini motema na bango nyonso ese baluki bazobanga esu nzambe te crainte ya nzambe eza te. Ecclésiaste 7 verset 26. Ecclésiaste 7 verset 26. Elobi nini tanga pe bible na yo 26 elobi bon. Et j'ai trouvé plus amer que la mort la femme dont le cœur est un piège. Et j'ai trouvé plus amer que la mort la femme dont le cœur est un piège. Et un filet et dont les mains sont des liens. Celui qui est agréable à Dieu lui échappe, mais le pécheur est prise par elle. Le pécheur est prise par elle. Motema ya mwasi oeza bololo kolekaliwa. J'ai trouvé amer que la mort. Mwasi aza bololo kolekaliwa. Mieux voliwa que mwasi. Ezangaite. Ecclésiaste 7 verset 26. Yango moni balobi moto aza mayelo aza sage akochape na maboko na ye. Mais moto aza zoba akozwa mana filet na ye. Akokanga na filet. Et ok okufa okeli felo. L'esprit ya nzambe eza kati na ote. Et kotikala kozala te. Vous êtes sans esprit. Dieu est esprit. Et les vrais adorateurs doivent être père en esprit et en vérité. Pas en chair. La chair ne sert de rien. Zamba pambola, ba ba comprendre, ba ba salela, ba umela. Na kombo na Yesu Kristo. Amen.